Nde tozolokota papier elenge ya Kongo. Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Merci, merci, chers amis internautes qui nous suivent de partout. Adam Suluzolo, mwana suka Nzambe na idéologie ya Made in Congo, c'est-à-dire makambo esalama kaka ici à Kinshasa, la capitale, par rapport tout ça na kati ya Bandalungwa, commune oyo esala ba affaire ba mamutu na espace Grosse Moulure, esika asala makambo na ye. Donc là, je reçois pour vous cet artiste pour la première fois dans mon émission. Tozolekalekaka, tokutani na ye par rapport ya jeu, par rapport nde makambo ezokende dans le descendant de King Kester Emeneya ya Victor Eleison, le descendant de Papa Wemba Kuru, le descendant de Ngache, par rapport à ma idéologie à forme, hein, le descendant, le descendant, le descendant. Donc je reçois pour vous Bobby Ronaldinho oyo aosalela biso kala mingi te. Bokobeta, bokobina, bokoyemba, match entraînement, mais na tokomi kote kuna te. Tokobeta mwa mokie kaka après Victoria, qu'est-ce qu'il est devenu, mpo bastudio depuis annoncaki biso match d'entraînement, nde toyeba sikoyo ça évolue comment. Donc je suis avec cet artiste talentueux oyo toyambi ye vraiment awa na idéologie ya Indusa. Mais nolinga vraiment par rapport à idéologie, par rapport ya identité, ngai na kopesa ye mbote na langila mpo ye mpe apalola, azongisa na langila mpo bocomprendre que non, adescenda na langila ezala ndeni. Ah bo so lelo baboni na langila babani boni Boniface, omoni professeur Boniface Ronald. Oyo komoza bacours en direct. Ah oui, par correspondance te. Donc oza cours direct, donc parce que oza avec prof, donc Carrefour pépère. Donc ntango osali parlementaire Boniface Ngalema na parlementaire Carrefour Toulouse pépère, Makambo J, Makambo J Toulouse pépère, donc Makambo J Toulouse pépère, Carrefour pépère. Merci Bobby, parce que wana eza mpena idéologie oyo euta déjà depuis Citadela, depuis bamambo. Donc je suis avec cet artiste oyo vraiment bodécouvrir déjà par présence, par rapport ya savoir faire nde boyoka déjà eloko oyo, parce que bato balobaka o te oyo sozi mpo ye moko aza na mikili, mais babosaniki obanda lungwa mabele na yo. Bato bakoka nazwi sozi na yo, pesa bango identité. Bolingolingo Tonino Fernando, bolingolingo na ndako ya Nzambe, Viki Kankonde mawa, bolingo kotutisanga mitu na bambanda o mumezolave, bolingo kotutisanga mitu na bankamuke na ya ndako ya Nzambe o ina munu zola mingi, bakoma kotulanga na bato. Emeneya alobaka nini yango? Mwana mamango akoloba. Bobi Ronaldino, nayebi na bapale bagangi, babeti maboko. Ozalaka na equaliser na nzoto na yo ntango ozotya boye, babutu ezomata, parce que voix oyo, moto mpena normal akoza na voix lokola yo mpena, on dirait eza déjà mixé. Ezala nini? Toyebi que nga napesi yo mpena merci, hein. Ebi par rapport à quoi? Donc oza na oreille musicale. Une fois tozalaki na Emene ya Evala Mala Cause, professeur na ngai na Paris, na studio moko na Pantin avec monsieur l'ingénieur Michel Lorenz. Ntango tobeti Olympia, bakende yango na studio mpona baretouche, bilo ya mike mike. Voix na nga, ntango ayoki yango, ayebisa Emene ya bi voix oyo eza déjà mixée, il chante trop bien, il a une voix déjà mixée. Donc par rapport à sa voix, j'ai rien à faire. Donc ça veut dire que biso ozali na bavoix, biso oza na bavoix die, biso na bavoix moko soki ozoyoka, ozoyoka naturel. Moni bachanteur lokola biso na Congo, ata na génération bavie mo bazalaki trop te, bazalaki trop te. Ata na génération na biso lelo, baronaldino, bachanteur mpe lokola biso toza trop te. Donc ça veut dire tu chantes avec cœur, donc tomingi azoyoka. Azoyoka pena. Quand je rentre au studio pour chanter, je chante toujours pareil. Il y a rien que oyo batia autotune ebongisa. Il y a rien pour ajouter dans ma voix parce que Dieu a déjà tout mis. Donc sauce, ba mayonnaise, ba ketchup, ba salade, tomate, oignon, tout dedans, c'est vrai. Toyoka ata eloko moko emene ya te, ata mwa ngonda, ata mwa dikando, ata mwa eloko moko boye, bato bayoka lisusu kaka mwa eloko ngai nayoki wana. Kobangaka te o, yebisanga soki bolingo esili, nakanga bisaka, nazonga na mboka epai babotanga. Monamo, tobandaki bolingo ya la joie, eh. Bolingo tobandi ntango toza bana mike. Botuna bapapa, bamama mpe baleki, nasala nini o hanga makila mabe, eh. Nalonaki elanga ya levango, mbotikani nga na récolte la tempête. Mon chéri, je t'en prie, yaka toyambana ho, baninga bayiniyininga, hey. Nani amoni ngonda na nga ayebisanga? Natuni gendarme na rond-point, amoni ete o ngonda na nga nsuki ya moto ntupo ya bahameme ntina be ntina te kwa. En tout cas, Ronaldinho, avec tous les plan moko wana, donc soki ebimaki nde musique H aspiré. Ezalaka. H aspiré te, tosuki kaka wana parce que moni biso opesaka cours par correspondance. Bamaster bazoyekola lelo, bazoyemba mpe na baorchestre ya Kinyawa. Ntango na otaba ona bia ayembaka kwa biso. Il y a aussi les gens qui m'appellent: Ronaldinho, oyembaki na orchestre wana, oyemba na disque wana. Mais c'est pas moi. Bato bazwaka cours par correspondance, akei asali mpe ligne moko epesi, on dirait kaka Ronaldinho. Donc c'est ça quoi. Oyebi, ntango yo oyembi, nayebi bato baotala biso, ozongisi bango, bataliki yo mpenza, babi le représentant to le remplaçant valable ya mpe na biso Kwangolo Zonso Kinketi ezalaka yo. Mais c'est comme si yo moko olingaka mpena kozala vraiment tala bamisu babengi kutu bamikingi, mais tomona nde tika mwa genre. Mais yo mpena na tozomona yo mpenza, bato baotapa bama yo. Mais pourquoi yo moko olingaka mpena kokɔta baaffaire yango te? Même Victoria wana mpena lelo ekomi yo te, kote o te, kote o te, baomona sikoyo Ronaldino. Bato basandaki yo kozwa baaffaire wana, mais on dirait yo moko na ndenge oyembi awa. Makambo ezalaka nango epa na nga. Omoni, eloko ya Nzambe bawela yango te. Omoni, Emene ayaka Viva, awumelaka te, asalaka 5 ans, tantan abungi na ye. Donc ça veut dire eloko ya Nzambe bakanga yango te. Et puis Papa Wemba, il a montré partout au monde que Emeneya, il était le général de tous les musiciens de Viva la Musique. Après Papa Wemba, c'était Emeneya, parce que problème bakufelaka Emeneya te, akufisa ye bato ebele. Mais pourquoi chanter Emeneya avec une chanson blessure oyo elelisi bato, ye moso akei? Ntina matanga na ye ole baleli na nzembo na ye, mais baoleli na C'est ça, c'est ça, c'est ça. Donc ça veut dire Emeneya azalaki motu moko awelaki te. Il parlait toujours babien ya bato. Non, wana azalaki fe na nga wana boye na boye. Biso baRonaldinho, moi je suis les descendants du sang, parce que les gens peuvent parler de Joli Mobiala ke na PCB, certes ave na nga. Oh non, Ronaldinho Baki Amen, c'est le frère de Kester du sang. Mais moi je te dis, mais c'est pas ça, parce que Jésus-Christ, il avait même des frères du sang, mais na Bible aucun frère à Jésus akoma. Bato bakoma, il y avait des disciples. Quand on voit Jésus-Christ, ye moko, mais moi na Saint-Esprit, moi na Joseph te. On voit Joseph, moi na Dieu. Donc ça veut dire que Bobby Ronaldinho Emini, il me regardait, il me disait aza te, aza na sa mabele. Il me regardait, il me disait big petit, on a mon on dirait petit sa famille, hein. Même Joli Mondele, il m'a déjà dit ça. Donc petit oza na baface ya famille. Et puis otali baenfant ya vie ya côté ya mère nanga Florence, otali bapetit Roosevelt, omonake baface oyo. Donc ça veut dire Ronaldinho aza na makila emene ya Même incarnation, so incarné mpena vie. Blague kutu te, blague kutu te. Mais eloko yango sikoyo eteke toza nango, tozolinga yango te. Non, on manque de soutien. Mais pourquoi bato oyo bana kosoutenir ka Victoria wana ntango vie azalaki, lelo oyo oza na studio, match d'entraînement ozo enregistré, bazomona mpena keno yo oza représentant valable et puis oza remplaçant na ye? Pourquoi bazosala baaffaire yango te? Ils sont pas là, ils sont pas là. Donc bato wana tozomona baosala eloko moko te. Lelo nga aza na Kini awa, bato bakoma kosimba nga nde na Kini, na nde nazali na Poto. Bato nazali na Poto bamona na asuti. Nakoma na bato kwa ba Mike Demo isile mboka, ba Lycée Mukengedi LM, ba Janice Tantunga Mputu Anita Sita, na ba vie na nga tous pepele ya mbetolo ya mame Mili Nzemba. Mais quand on parle de Victoria, on doit tokomona ba Tonino Fernando, tomoni ba Gigi Mvula, tomoni ba Lolo Mutima, mais tout cela bazomona que Ronaldinho moto aza na makambo oyo. Qu'est-ce qu'on peut faire, Ronaldinho? Qu'est-ce qu'on peut vebo pelenge instrument, botinda instrument, nga moko nazwa siège, nafandisa makambo Victoria ebanda. Quand je dois commencer direct, oyo ya kitambo oyo barepetaka na bakoma na bandala wana balari na oyo ya Joli Mobiala, ntango bayoka kaka Ronaldinho aza na instrument, siège, makambo ebandi, Victoria eza kuna. Il y aura les musiciens qui vont venir envers Ronaldinho parce que bayebi yango. Moi, j'ai fait des tournées, hein. Nga asalaka batournée, nakendaki baangola, nakendaki Kenya, nauti obeta na Angola, nabeti na Kenya, nakomi ti na Vinduki na Namibie. Mais Ronaldinho chante King Kester, bato baye pe plein. Là, d'ici fin du mois d'août awa, nazokende Lukapa, Kafunfu, Lubangu, naokebeta baconcert. C'est Ronaldinho qui se déplace. Nakomaka Emeneya te, nakomaka Bobi Ronaldinho, mais les gens bayebi deya que Ronaldinho, il a chanté avec Kester, donc ye nde incarnation ya Emeneya. On m'appelle le King is back. Moi, makambo Emeneya anoloba ebele ezalaki biblique, mais bato bakomprenaki yango te. Asala banzembo ebele, soki na kati Yesu yaka lisusu wana mokili o Yesu songa tobeleli yo mokili mobebi. Ana banzembo ebele ayemba, soki oyoki yango omonake baparole de Dieu dedans. Emeneya, il me disait que petit, zonga Kini wana, voix wana, talent. Moi, je disais non, prise naotante na odoki ebima ayesanga petit yo tata doki te nyonso boti bana na yo petit, il faut bunga. Emeneya nayebisanga makambo wana, mais nga, ah, nabunga bakini. Mais aujourd'hui, je suis à Kini. Oyo naosala lelo, bamaster, ntango bakoyaka un jour, bakosala yango après 20 ans, parce que Kini oyo babosanaka bato, parce que bamusicien Kini babima de jour au jour. Ozomona esali sikoyo ke Ronaldinho aye Kini na représenté Emeneya Evala Mala cause na matanga Seigneur Rochero. Et puis c'est lui qui avait appelé l'orchestre Victoria oyo ya Kini, parce qu'il avait pas mon numéro mpona utaki koya Kini, matindi bango boke kozwa Ronaldinho a représenté nga na matanga Seigneur Rochero. Atalaki Joli Mobiala te, atalaki bamusicien oyo bagangaka trop te, mais il a dit à Maître Mboyo et Docteur Dekana: allez chercher Ronaldinho, il est à Kin, a représenté ngai na matanga Seigneur Rochero na Palais du Peuple. Nauti Poto na ye lelo lobi, c'était le 7 décembre, nayaki kose présenter na Palais du Peuple na matanga ya Seigneur Rochero. Et puis on a chanté, j'ai chanté Emeneya avec Seigneur Rochero. Nabengi mpe ve nasonesinga petit antenga, nazoyaki ntokende bangolo kozwa balare petit mikili kutu te, parce que naozela Emeneya mpo aya, mais Emeneya ye te. Emeneya aye na kati ya kese. Et puis Emeneya avaki epoto mpo akufa, anoloba nini? Le King is back, donc le King est de retour. Maintenant, c'est moi, le King is back, parce que maintenant il était parti, bato bazeli aya, aye te, nga nde na ye. Donc c'est ça que les gens, eza message, mais bato bacomprendre yango te. Nga mo nayebi ke naa nango, mais nawelisaka te, nazotante nde nazwa instrument efanda, okomona baproducteur bakoya, parce que eloko ya makila bawela yango. Mais Joli Mobiala, grand frère, il y a l'effet, petit frère plutôt, il y a King Kessel Mene, il y a Azui Viva la musique, Victoria Ellison, alobi ke ya osala bafaire. Mais est-ce que azwaki te ya kosola na le King is back? Non, tokoza te, tomonanaki, ezalaki ke tozalaka na ye, torepetaka, na répété ne mpe moi deux fois, mais esengai mwa réunion mo tokoze, tokoza te. Donc ye nga nayebisaka ye, nga noyebisa ye de temps en temps, donc faut tobandela chanson boye, faut tosala boye. Donc yo oza Joli Mobiala, moi je suis Emeneya. Jour mosusu atuni nga: mais Ronaldinho, oyebeka yo ozoba yo oza Emeneya, soki boza Emeneya, soki nga naza nani wana, soki nga na ye tokokoze nayebisa, mais soki nga naza Emeneya, oza Joli Mobiala, parce que oza Joli Mobiala. Ah bima petit, ebike yo olobaka descendant, mais nga na descendant makila. Nga nayebisa ye, mais oyebi TV que Jésus-Christ, il avait des frères, mais il était Jésus. Bah, Jésus va comme le bah, Jésus Mickey. Mais il était un grand Jésus. Tout un affiche, il y a Nzinzi. Asimba micro boye, tala cheveux ebele, babenge Jésus atika avec barbe. Oyebi ti Jésus Emeneya. Donc ça veut dire na histoire ya Jésus, biso tobeta. Ronaldinho, Emeneya akendaki Canada, c'était comment? Oui, on était au Canada. Tobetaki na Toronto, festival Bana Afrique avec Beyoncé. Ah, c'est vrai, hein. Oui, tobetaki Olympia. Emene abetaki plan moko boye, azalaki boye, ozo comprendre? Kutu Olympia ti tobeta yango wana, Emene abanda banda concert wana, akanga miso, abeta yango na kanda parce que eza na pièce moko Fakala talataki yango te. Faka zongo na Tchatche, mais akomaki wana avec batonino Fernando na bagiki mvula, parti moko boye ezangi moto akobakisa, parti azalaki te. Nyonso Joli ayebi yango te. Aboma mona yebi yango. Parce que azaka frère ya sang. Te, bafrère ya Jésus bakoma na Bible te, biso moto okoma. Donc moi, je peux écrire aujourd'hui que ouais, Ronaldinho, moi j'ai beaucoup parlé avec Esther, oyo nakoloba kutu na banini te. Emene abima hôpital na 2009, avant na appart hôtel Mère Florence ayebi, grand prêtre Mère Eserta. Donc reine des reines Florence Mbandu ayebi. Naya wana na ye otala ve, namona ve na pleura vesinga abidi petit kopleurer te, sepela nde omoni ve na yo petit, tala boye, tala boye, tala. Moi, je sais, je connais toute l'histoire, mais je peux pas raconter devant la caméra, mais je sais. Et puis nayebi ke eza bamessage oyo ve asola na nga, navandaka na otala emonaki na nango korépéter na Victoria wa Kitambo, parce que eza palais ya père na ngai. Mo nakendaka mpe na répéter na bango mpe concert moko. Victoire, en fait, ekoma na combien? Il n'y a pas 10, il n'y a pas 2, il n'y a pas 3. Il n'y a qu'un seul Victoria Eleison oyo Emene ya Evala Mala Cause. Joli Moubiala asala orchestre na ye. Mutu na mutu arépétaka na coin na ye. Mais na comme baza pas connus, comme ils sont pas connus, ole akoma kaka ke Kintweni en concert. Amo bato bakoya te. Il faut nakoma Kingani et Victoria Eleison. Est-ce que vous comprenez? C'est comme un musicien, il a même pas chanté dans un album avec Emenea, mais je vois des banderoles partout. Parti en Santa, King Kester en concert, et que je ne le connais même pas. Donc dans tout ça, désordre eza na kati ya famille. Pas Luziana pas na orchestre ya Eleison. Désordre eza famille na ba pire petit. Ba pire petit faut baya bakutana na famille, baswa na famille, parce que moi, je suis dans la famille. Donc ba pire petit emene ya tout. Balixel Mosengi, bapetit na ye bagiki mvula, baya bakutana na famille, parce que désordre ezali. Tout le monde maintenant peuvent chanter Emenea. Esala mbuyema Patuziana. Ils peuvent chanter des chansons de Kester, mais comme pas tous en concert. Mais il faut pas écrire Victoria parce qu'il n'y a pas des. Même Jolie Moubiala ne peut pas écrire Victoria. Comme Jolie Moubiala en concert, je dois venir. Neti nga nakomaka Victoria Eleison te, nga komaka Bobby Ronaldinho, King is back. Et puis bato bayebi ke oh, Ronaldinho, c'est ça quoi. Bo basango ya 10 misiko depuis vie pa kende atika disque wana presque fait, mais ti lelo toke déjà quelques années de wana mpo ebima eza sikoyo réconciliation ya famille na bapire petit. Soki réconciliation na ebi ke élection mpe ekosalama, tovandi avec bajoli Mobiala na famille na bapire petit, nani akoki kokumbela orchestre? Téléphone ouvert, monde mobimba evote, les gens doivent voter Ronaldinho. Joli Mobiala welaka teke ye, tovanda na famille na bapire petit, biso tu nani akoki. Bato mpe babenga émission Karibu Variété wana, temps de leader to tozwi émission na yo mpe sur internet na bagrosse molire na bagloire olangi tout émission mpena. Donc bacaméra ye wana, nani akoki? Tosangisaka bino tu baleader tu ya oyo bazomibenga bato ya Victoria, totie bino wana. Sikoyo tozwi sikoyo bato mpena bavote. Mais na biso na boma bango tu, bato bavote bango te, tout le monde doit voter Ronaldinho. Mais Emene ayebisanga eloko mona ve, ayebisanga: les maillons forts sont toujours combattus. Bamaillon fort babundisaka bango kaka. Emene azalaki maillon fort. Yo mona azalaki mo sponsor eza te, mo azosala on azosouffrir, moninga na mokemba na bakine na okema me Weston building ekozanga te. Donc building, omona building, donc omona lich oyo Ambrose States ayaki nango eza Alexandre McQueen. Donc ça veut dire toi bayuma te, Pacheli oyo eza comme des garçons. Donc il était comment? Pantalon, mais Pacheli te. Donc ça veut dire Bobi Ronaldinho Emenea, eh. Donc omoni baplan totikaka, bato balobela yango mingi, balifa oyo baplan lifa lifa, namona bapresenta yango mwa trop lifa, ebi lifa ti. Ah ben oui, ye mutu apresenta baplan batro, baplan trop lifa ecerta na ye, parce que donc danse neti balifa lelo, rien à dire. So otali balifa, otali bagola, rien à dire. Pas encore, pas encore, mais il arrive. Déjà, le 29, c'est bon. Ben oui, les 29. Héritier, c'est pas un mauvais, c'est un bon. Il a chanté avec Werrason, le roi de la forêt. Maintenant, ce que les gens ils attendent aujourd'hui, c'est l'album de l'Héritier Watanabe. Il faut que l'album ebima. Ce qui ebimi, toyoki, mais moi je suis sûr que ça va marcher parce que c'est un bon. Donc quand je parle de F, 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 mais il y avait deux F, il y a un troisième F. Bakomona mpe W bimi, bakomona mpe kamoko bebimi wana, donc blague tu sais quoi. Merci. Rappelons que Bobby Ronaldinho en plein studio azo préparer le biso match d'entraînement. Tokobeta mpena sete wana te parce que émission mobimba eza na studio. Ouais, na studio. Par rapport, mais pourquoi choix ya kosala hommage ya bagrand oyo baleka kota sape, oyembela sape si makasi bongo, par rapport ke bato to bafocaliser bolingo banini, mais yo orécupérer sape? Lelo na kati ya kini, basapeurs bakoma danger. Oyo kaka basapeurs bake mikili, basapeurs bake Afrique du Sud, baléopard basali boye. Donc forme ekoma danger, forme ekoma valoriser na kini, mais bato bayemba yango tu badaye. Cerveau Sniarkos akenda, oke na ngambo ya Brazzaville, Rafa Bunjeki akenda, Emene akenda, Papa Wemba akeye. Donc ça veut dire na minute oyo bamare malu mpe bakenda. Donc sikoyo nani yango ayemba forme? Moto otia Franco Ferre ya koma kaka po biso toyemba, parce que moi j'ai chanté avec Papa Wemba dans l'album 16e arrondissement produit par Clam Franchi. J'ai chanté avec Papa Wemba, Reddy Amis, avec tous les grands de Viva la Musica. Nde place nazwi sikoyo idéologie ya kosala chanson wana, Janisi Tabanga Muchuri, 100% mode, 100% mode. Elambo yo, elambo yo, kitendi totika te. Elambo yo, elambo yo, molato totika te o. Sevasa Nyakasa alobaki kitendi totika te. Papa Wemba ye nde kobakisela mbai sifi nzoto endima. Emene yalobaka mvwatuka kisiko. Donc mvwatuka kisiko kasi kala etekinika. Jani sita o, Jani sita o, banga muchuri. Jani sita o, Jani sita o, banga muchu. Donc nzembo wana nayembi kaka bilamba. Il était comment? Bien rasé, bien coiffé. Mokolo ya liboso tokutanaki na Jani Sita na kati ya Switzerland o, mais impressionnaki nga mpo alataki kitoko. Ezalaki yeyeyeyeye oye, il était comment? Donc nzembo wana, donc bafils Edungu na kati, Beritier Scramawel, donc Paris tombé, omona badidie nzongo batelemi, bato na ngai tu ya forme. Oke na kati ya Paris, okuti ba Cyril Kina, baviki Kankonde baza wana. Donc blague te, bato tu oyo balingi bakota na kati ya chanson wana 100% mode, bacontacte Ronaldinho kala te, parce que nazosilisa yango déjà. Bana Suisse na Genève, bana Suisse na Bienne, et puis Paris, Londres, Allemagne, Suède, partout, Canada, partout na tambola, surtout mingimingi Paris, base ya forme, fils Edungu. Donc il faut deya bosalaka Clément Mobengai mpo nakobwako mpe na émission boye na nzembo na tie yo te, Clément Mobengai, mpo toyeba nde tokotisa bino na kati ya systématique. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cet élément. J'ai reçu pour vous cet artiste Bobby Ronaldinho avant Sanaye, natikele pe micro avant sa staff et puis moi loyembo suka. Moi j'ai des annonces dans cet élément, donc merci Bobby, vraiment ndenge honoré ngai quand même. Naroya na studio. Tosaka Mobengai Clément. Clément Mobengai. Mpona kitise. Commissariat commando na kati ya diosi bojwakati Magic System. Ah, Merci vraiment, bokotikala na langilo wana na suka. Merci na le président de tous les caméramens, Mouna l'artiste oyo vraiment azokumbela côté ya makambo ya nsima wana. Merci na Niki Putu, mama na Meliette, Gisèle Mozizo, une femme pas comme les autres, Karine Manar, la beauté divine de London, et puis Fifi Manar depuis Paris, prêtre Yulia Samba, panache pour de fleurs de Paris, Zola Koubiena 4 étoiles, Flore Choumé ya La Patrona, napesi yo mbote, napesi Grâce Bilonda, Miss Almo, beta bango na bandala ya toza oke kuna susu, obeti bango motema, Silva Mabanga. Tozolokota papier, elenge ya Congo. Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelanga.